On a pu nous voter na Congo na Yesu. J'espère que vous allez bien. Ngapi naza bien par la grâce de Dieu. T'aimes te partager les lots, ton kolobela. Ce que tu cherches, te cherches aussi. Ce que tu cherches, te cherches aussi. De loko yo lukaka, yeba eloko yango pe elukaka yo. Soki luka mbongo, yeba ki mbongo pe lukaka yo. Soko luka libala, libala pe lukaka yo. Soko luka bana, bana pe ba lukaka yo. Soko luka guérison, guérison pe lukaka yo. Soko luka mukanda, yeba ki mukanda pe lukaka yo. Oh, nyoso to lukaka, yeba eloko yango pe elukaka yo. Mais soki omoni ke nyoso yo sengaka, bando bana ko senga nzambe. Ti le lozo zwangote parce que ezo zanga oka biloko misato. Ezo zanga oka biloko misato. Po ozwa o nyoso yo senga nzambe. Za kondima. Soko ozwa o yo senga nzambe te parce que ozana ona kondima te. Ke o yo senga nzambe nzamba opesa yo. Ozana ona kondima te. Ke nyoso yo senga nzambe yo mona ngo grandeur, ozo mona ngo eza munene. Comme si nzambe akokosala te ozosenga ye ozana ona kondima te yo mo ozopusa na liboso nzambe ozana ona kondima te yango moni ke bandu bali osenga nzambe ozwa te ozosenga nzambe parce que bien sûr sans la foi il est impossible de lui être agréable. Sans la foi il est impossible de lui être agréable. Il faut en apprendre. Puis c'est lui qui s'approche de Dieu, croit que Dieu existe. Et il est le rémunérateur de ceux qui le cherchent. Moutuno soit pousse na kaliboso nzambe, loko aliboso, tant qu'on pousse na liboso nzambe pour na kobondela. Et loko aliboso sengeli na okuzana, il faut en apprendre. Ndima ke nzambo nazo senge loko yo a existaka azana bon moi et puis il est le rémunérateur de ceux qui les cherchent. Alors baza mo futi malamu ya batu nyoso balukaka ye donc aza mo futi ya ba oyo nyoso balukaka ye. Donc yo ke ko luka nzambe na nzela lo sambo oke ko consulter nzambe po apesa loko yo zo senga mais yo moko za na ba doute kati na yo ke loko ke senga nzambe nzamba opesa yo te okoti sino doute kondima comme si nzambe a existe akate na ngo neza ko empêcher nzambe pe asalela yo parce que lui les yeux biso muto azana kondima te asepelisa nzambe te. Donc sans la foi il est impossible de lui être agréable. Donc so kozana kondima te eza pe impossible pour sepelisa nzambe. Et le quoi liboso yango wana oyo empêchaka ki nzambe apesa yo oke kosenga ete yango wana. Et le quoi mibali oyo empêchaka oyo esalaka ki nzambe apesa yo te oyo sengaka ye. Et le quoi mibali ezali la persévérance. Donc kozanga persévérance yango nde susu e empêchaka ki nzambe apesa yo eloko oke kosenga ete. Tant yo ke kosenga nzambe eloko il faut ozala eloko mibali il faut ozala donc persévérer. Quand tu es sur le senga nzambe lelo kaka lelo pe ka pesi c'est obligatoire te il faut peso ka lelo oko senga lelo akopesa lobi oko senga lelo akopesa après 10 ans après 15 après 20 les autres dépendre kana ye mais il y a un moment wana yo ko fa ko kama boko te to ko tika ko prier te pour bandela bandi ko senga nzambe nzambe opesa ngate yo persévérer kana prière persévérer kana o déranger nzambe persévérer kana ko tungisa nzambe nzambe loko fo pesa nzambe fo salela ngabo nzambe fo salela ngabo nzambe yo persévérer kana prière za lokola Jacob tanga kutala kina nzambe ayebisa ki nzambe na ko tika yo te tioko pambola ngai. Zala lokola Jacob akanga ki nzambe bunda ki na nzambe bundisa nzambe na prière na yo yipsa nzambe ngape na kotika yo te tioko pesa nga likambo oyo nga nazo senga yo tioko pesa nga eloko nga nazo senga yo tioko ezo senga faut na persévérance. Il faut persévérer dans la prière. Atezo simba te yo pe nzambe na kotika yo te ata bana bandi ko sengo ça fait 1 an na ozo répondre 2 ans 3 ans na ozo répondre nzambe nga na o persévérer kana prière na kotika yo te na kotika yo te. Persévérer dans la prière kotika prière te pour makambulo ezo omela kotika ko sambela te pour ozo réponse te yo persévérer za lokwa Jacob akanga ki nzambe abundi na nzambe na butu abundi na nzambe tellement zaki na souffrance abanda ko kiba ndeko na ye na mabe asaki ndeko na zo kima comme na butu akuta na nzambe abundi si nzambe nzambe ko tika ote cho pambolanga nzambe na ko tika ote abundi na nzambe butu tango tongo elingi otana nzambe amonika te tika kaka na pambola mwana nga comme ça na kende po tongo elingi otana déjà.
nde nzambe Jacob abundaki na nzambe na tongo pe nzambe atikela ke lipambo na ye apesaki ba promesse apesaki ti ba promesse na pe to mona ke kokisamaki yo pesa lokwa ya Jacob bisa nzambe ata na biso sambe lezo simba te nga na okanga mala yo kanga na otika yo te tina kozwa o nazo senga yo nga na senga nzambe voyage poto wana témoignage nga na senga nzambe voyage ko ya poto na bandi ko bondela nazo bonela nzambe na lemba Afrique bimisanga na mboka o bimisanga na mboka ona lemi nazo bondela et pour arriver un jour kaka nzambe ko répondre nga na butu na ndoto ayebisinga voyage poto senga nga na kosala yango okende poto nzambe ko confirmer nga na ndoto ayebisinga ke na koya poto wana ezalaki na 2010 mpongo bandoto nyonso na lota bamessage nyonso nzambe apesa nga na komango na kaye sikotanga ayebisi ngai na ndoto alobi naki okokende poto ezalaki na 2010 ntango nalamuki nakomi mpe nabi nazoderange nzambe mpona poto nakomeka koderange nyonso nzambe fo nakende poto nzambe fo nakende poto nalembi Afrique nalembi nazopersévere na priere na ngai nyonso prière nyonso nasalaka nazangisaka kosenga nzambe demande ya poto te nabi nzambe nalembi Afrique bimisanga na mboka oyo nazosenga nzambe nabandi koderange nzambe na ndenge nyonso na prière na ngai nde nzambe aki koyebisa nga ke okokende poto aye koasire abi okokende poto ntango nalamuki na ntongo nakomi yango nakomi date nakomi na année ezalaki na 2010 nde nzambe apromete nga ke na oya poto nazo continuer kana kobondela nazo mona ezomela 2010 réponse 2011 réponse exacte 2012 réponse exacte 2013 mais nazo persévérer kana ko déranger nzambe ngana lebi Afrique nzambe bimisanga na mboko bimisanga nazo bondela kana malgré na moni 1 eleki 2 eleki 3 eleki changement exacte réponse exacte nazo persévérer kana o déranger nzambe nazo lelela nzambe nazo tungisa nzambe na prière nanga nyonso na déranger aka nzambe bimisanga na mboka o ti temps de kokoma na 2015 nde nzambe ekosala nga ngolu na 2015 ntongo nake kokotisa passeport nanga nakwetisa passeport nanga ya mobali nanga na ya bana nanga nyonso donc bapesa biso visa tokotisa passeport na biso lelo tozwi réponse lobi nango na ba 14 heures ke bapesi biso visa ya ngai mobali nanga na bana nanga nyonso omoni nzambe nde asala makambo na ye esiko bato ebele bazolela baozo barefi donc ekomaki pasi mpo moto aza visa ya Europe ekomaki pasi mais tellement nga nazalaki na persévérance tellement natiaki confiance na ngai na nzambe nake kokotisa passeport na ngai ya ngai ya mobali na ngai na ya bana nyonso bapesa tokotisi lelo réponse ebimi lobi na baprès-midi babengi biso balobi ke boya kozwa bavisa nafukama na banda kolela na esika tozwaka bapasseport nafukami na bandi kolela na ambassade na bandi kolela nafukami na ambassade na bandi kolela yabi nzambe na peso nini nazangeli okopesa yo napesa nzambe merci mais patience na ngai persévérance na ngai yango nde efutaki ngai si nazalaki mutu so na be te bandela bandi kosenga nzambe potongo ena eleki na ke poto te 2 ans 3 ans 4 ans yango potongo mpe ezoya te na changer na nga destination nakende na nga ta kofanda so na Dubai nakende na nga soki Afrique du Sud po potongo bandela bandi kosenga nzambe ayebisenga kaka na oke poto ayeka korépondre nga na ndoto ayebisinga ke kokende poto mais ayebisinga ni jour ayebisinga ni date onga na oya poto abina kaka okokende poto nazeli 1 an 2 ans 3 ans 4 ans 5 de 4e année de ton côté 5e année nde nzambe ayeko répondre ngai persévérance na nga nde efutaki ngai persévérance efutaka nde efutaki ngai nazwi visa na mobali na nga na bana ti toyeko koma na mboka oyo ni complication na nzela ni eloko moko nzambe nde azalaki liboso biso tobanda olande kaka na nsima bongiselaki biso deja nzela ti tokomi mpe na mboka oyo nde bato bamonaka souffrance ya kozwa mokanda biso toyebi yango te donc abanda kobongisela biso nzela ntango tokomi mpe mbala moko nzambe apesa biso mokanda mbala moko souffrance ya kozanga mokanda tomoni yango te abandaki kobongisela biso nzela asala biso ngolu yango persévérance ata ozosenga nzambe ozomona ezoumela yo persévérer kaka persévérer ata moto moko kopropose abi ozomoni te banda kosenga nzambe yango ezoumela tokenda so kotalisa tokenda so mpa moto boye ya nzambe eumelaka yo kolanda ye te
yebisa kaka na confiance en nzambe nga na ndimela na yebi ate umeli nzamba hotele makaka a répondre nga na situation na zanango nzamba okota likambo na ngai o répondre ka bongo kotala de côté kotala droite yo tala kaka nzambe oyo ndimela ye moka yebi akosela yo. Deuxième eloko yango wana. Troisième chose oyo ezo sala ki nzambe ayo kapuya na ote ezali kozanga patience. Zala na patience. Zala na patience. Yeba ke nzambe osengi akopesa oyo ozosenga ye. Zala na patience ko obela ka nzamba bomoy. Ata lelo ata ewumeli. Baloba ngata butu ewumeli suka tongo etanaka. Ata butu ewumeli suka tongo etanaka. Yeba ke tongo pe etana na vie na yo. Makambo ya te ewumeli bitumba no te ewumeli ba pasi no te ewumeli kozanga no te ewumeli. Stérilité na pauvreté na ate ewumeli. Yeba nka un jour tongo ekotana. Yeba un jour tongo ekotana na vie na yo zalaka na persévérance, zala na patience, zala na kondima biloko misato wana so ozotambola nango na vie na yo omona o nzamba osalela yo. Eloka liboso ndima ke nzamba existaka yo kaka prière na yo. Deuxième chose ezali persévérer à tout singa zo simba to singa changement ezate persévérer ka persévérer zala kwa Jacob ibisa nzambe na otika oteti opambola ngai. Troisième chose eza patience. Patience est foutaka. La patience est Joseph n'est foutaki. Joseph est baka zaki na ba promesse en Zambé. Malgré ba promesse en Zambé pesa qui a ozala mutu munene, qui a dominé sur ba frère na ye. Mais dans le parcours à Joseph bitumba na bitumba. Ba côté na prison, bande connaît ba teki a comme ndaka Potiphar comme mosa Potiphar a comme luka abimana ye makimakango. Mais Joseph albaki na koko bimana moi sa Potiphar o na bimina ye. Et après, bandoto na ngai. Abane komona ba vision, abane komona bandoto na ndo komona o nzamba prometa ki ye. Alobaki non, na patienter. Na we la te ko mana moi sa Joseph, moi sa Potiphar. Na patienter. Patience à Joseph et foutaki Joseph. Joseph et foutaki na suka nango akomaki premier ministre parce que azalaki na patience abi malgré nazo souffrir malgré ba ndeko nanga ba teki ngai malgré moi sa Potiphar nga comme kosenga makambo na kota prison nazalaki nanga innocent mais na yebi ke nzambe akotika nga te o aloba nanga ekokokisama patience na ye et foutaki Joseph akomaki premier ministre nango na foza na patience ato mona ezo umela atezo mela maya piyo yebake epa nzambe eloko moko ezaka na retard te asala makambo na tana ye asala makambo na tana ye et puis tant nzambe kokoka na vie na okosepela donc zalaka na biloko misato na lobi omona o nyoso lukaka ekoya pa na yo donc o nyoso lukaka na yango pe lukaka yo donc yo ndo tie barrière liboso na yo ozana kondima te yango na nde barrière yo tie ozangi persévérance yango barrière yo tie ozangi patience yango za barrière yo tie po oyo lukaka yango pe eluka yo oyo lukaka po ye epa na yo eza biloko wana misato nde barrière yo tie soko longolika barrière wana otie kondima o persévérer otie pe patience liboso nde okomona o nzambe akosala na vie na yo. Tika nzamba lola vraiment apambola mutu surtout alandi message oyo soki Jésus-Christ de Nazareth azongi te soki apesi sous souffle de vie wana tokutanya la prochaine. Bye.